Eliana, ngamuzi mbiye, na ibiza kyo, koloba na famite, omonji ko, maumu na osalayo, Eliana, koloba esu na fami. E papa na loba esu te, mambo a justice penatike, po marambo salanga na yo kapia. Eliana, eza lambala suka, so kyo lobi lisu na fami, na obengsa gege, a visite yo. Eliana, koloba esu na famite, marambo, oyo. Papa, na lobate, papa, papa, yaka ko, yaka Eliana, ko fote, yaka.